Maman va au marché. Maman va au marché. Bravo mon fils. Django va à l'école. Django va à l'école. Vraiment, bien lit mon fils. Allez, tu comptes de 1 jusqu'à 10. Comptez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo mon fils. Vous savez la fierté. Allez, on compte de 1 à 20. Ok? Bandana 1 à 20. Allez, vas-y. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Django de moi, je suis fière de toi. Nous sommes fiers de cause à maman. Allez. Komelanga 10 hours. Mon Dieu, à ton âge, écris 11. Mon fils, félicitations. On salue et le Kumoko Boye. Oncle Tika. Moi, je vais te dire que Maman. Maman. Oh, you said to me, you look at that, you look at that boy, the whole young someone is at the matter of the Saraka. Profitonia and a pop on a cop. You can't tell Mamma, you also caca. The Camuten, no, Tiakata, Penny, Yossi, I believe. I can't tell them training my Yavita, that's okay, the Tabian training my Yavita, Tenamonaka. Eh, Nazalaka section, Bana Casabubo. But time for Mutajaking guy. Oh, you find that na force. Young one and a case call you. Nakan go talent training ma. Ndagini ni fita sa kubudi da bad. Uzako yo. Yo salana yo musala na bila mwana ya ngala za kuya. Okay. Salina ko kwa ya. D'accord, allez. Pour aujourd'hui, on s'arrête là. Hein? Lokenyo sotani lelo. Lobito ko badela na tongo résumé. Bandi ko résumé au salinyo sotani lelo pour te badia. Viens à la maison. On part à la maison. Et puis, ok, tu commences à marcher, hein? Ok? Ok, fais bisous. Allez, suis-moi. Marcia. Na bolingo iba 1 + 1 égale 1. Yo vraiment donc nama ko tfatuna ko lo beauté donc yo vraiment za motema. Yanga. Mama na kufa. Pona yo. Esolo vraiment kufa. On va di na ngai. Ngapa na kufa ka pona yo. Pe batu ba osala zuwa moko ya osala te. Une surprise ni na osala. Mine. Na peso charge. Ya ba visa wana nyonso ekobima. Yo pose charge wana. Ngapfa ko mojere maman. Non, elle est 1 + 1 égale 1. Na bolingo bien mo akasi. Na peso charge wana ya ba visa wana nyonso ezala avantage na ngana yo.
pour moni ekobima ebele ekobima ebele siko pesa biso mbongo oza pepe to changer ba makambo susu yo pe obongsi famille na yo nakuti pa mala wana chéri na okipa on te ça un petit ponto to ma émission aux États-Unis nga c'est que nous préoccuper plus na nga États-Unis ya solo oui kasi nga na yebisa ki ona président ya Malawi nga na yeto za boye donc nzambe nde ya tindela ngai ye Eduardo Santos président Malawi ya baki soki nga na papa yopi Você vai perto bem e do Santos essa président auto na Angola auto lungwa oh tika mama sona zana yo mama lo bamsusu lino nga mno na ibagate te iza mapala te pipita na sona zana yo no na mona na lubaka ona bogyo lubaka non yo puna soto komi kuna 3 jours à Pamba États-Unis mais elo mona osenga mona bolingo poto sunga naka oya yo iza yangai pour le moment pour sala nga renfort masia motema nanga donc pona ko edenga na yo poto zala bien pour bakisa ngai $4000 ya ofelete na ozongisa na 4 ba faire entre nga na yo poto récupérer ba visa wana nyonso mais ezala na maboko na yo yo ndi mutondo olandela bambongo wana tout ozozwa yango po o récupérer pe somme na yo ça va Siko motema nanga siko 4000 on fait pour son campo mikolo non eza comme te so moi eza lo pesi lelo ngana lobi na bandi na ba démarche eza na ngoma bete kasi même si ndeko no nani Karine Mabiala kasi banda yoka ki yo zo kende pe zuwa kaka na beti la mbangu ye pa kende ya botikala yende yo umeise soya comprendre Kufana yo Yesu pesanga onyose alibela liboso na Nzambe efe akoyamba yo na bomo inanga papa ozo na eronde santé zo de nage fongo zo mi eronde ni papa yo so zonga a 11h30 nga una so bongama nazo kende pa mère Lydia nzote boya ngwanzu mwana Suisse ya tongo aza awa kutu azozonga lobi abina nga numéro ebanda ekolekana te mpona ke ezwa bakole ayelaki nga mais sikoyo yo kozozonga ero mobali nanga eza nini chéri moi bato mosusu baya na baproblème tovanda na papa donc nayebi te chéri nde navai na bureau téléphone esoni nazoyamba mon petit frère to aza na Suède de monti mokonda nde nazoyambela na téléphone tosekutu masolo te namona kokoko secrétaire azoyelanga lettre osalesili oza révoqué nayebeli yango ntina te nayebeli yango ntina te nasali nini tena tuni bayeka na lettre balongoli yo bazo rendre compte te ke yo owumeli na kati ya société oyo 17 ans na kati ya société na bino société wana kutu emata mpo na yo sikoyo bazwi kaka balongoli yo kaka ndenge wana na ndenge nini papa osaki nini ekobonana te na mwasi poso onaki koverifie na yo kike ou soit olingaki mwasi ya chef ou soit olingaki secrétaire oyo azali mwasi ya chef na bino to ndenge nini papa oweli likambo papa yebisanga nalingi nayoka vérité mobali nangi mpa na yo mais nalingi koyoka vérité mpa bato mosusu te pardon yebisanga
osali eloko te parce que mutu tant tobetaka mwana moke tozwi shikoto shikote ye po asali likambo mais sikoyo so mwana asali ne likambo te sikoyo toshikote ye ndenge nini c'est qu'il y a quelque chose non ngai oyo osali nazomi reproché na rien de tout bébé na ngai apesi nga 48 heures nakosala mpe recours soki esimbi te soki esimbi Dieu merci soki mpe esimbi te nzambe azwa lokumu mais nakoma te na ministère ya travail nga mpe na porte plainte contre bango mpona 17 ekoki pamba te mpona biloko te fo akomelanga bamotif koma barenvoye nga mpona aza révoke motif eza te eza mwasi na bakripa légitime apesi yo droit oza na plein droit ya kokope kuna na mosala na biso overifie soki nga naza na problème kuna to likambo nini nga nasali peut-être abombeli oyo oyebi te oza na plein droit liboso ya kozala likambo kanisaka malamu soki eza mabetika soki eza malamu sala soki ebebi yokomikolela bakotuna yo akilafo amfutaki ngai ezalaki magie ekisi autepangangani ya makasi oyo atravaille esprit nanga boyo ebisi o atrouble ngai azwi nga moral nanga kaka boye ya non seulement asaleli nga mo nzoto na ngai makanisi nanga kutu te ata kosala makanisi nanga kee nango basentiment nanga te na mbongo na ngai ya pasi azunga ka boye 4000 $ kee nango n'est-ce pas que na lunga mboko na kende na voyage na na keso comme na mon sa famille ya kena mbongo na ngai yake alenga mo alenga nzoto alenga molingo na biloko olia ata yumbo sala pe mutu bongo milimo ya osomona déjà malawiza bien de bana mbolo bolinga conseil na mona que déjà dès le départ dans escroc nanga na biso peut-être ngo mona que ya za contre ba succès na ngalo kwa mona voyager ya mona atana ki na ngabino kana misu baloba atala mwana na mke na misu mayele kosila ye yango na boyaki na makoba peut-être okokata na za jalouse ozo de mato évoluer mais ndenge kaka mona mutu wana ataki escroc ya yo so mona dv le treba kanga photo na téléphone d'ailleurs non mutu ngo azala ouais afanda ouais ya nebini adresse na ye nebi bisika bimela te na sibero la kisenga na soki bisika beza bajeli na kende kuna bayebi te babi bayebi ete batiko mona pekate bayebi mutabongo te ya mais oza mayele te comment se fait-il mutu yebi ete opese bela confiance bo ozo laisser na ndako na yo ozo pese pe mbongo no nesto msala ya bolingo kaka bolingo ya na posa voyage na mutu na voyage na kende et puis ni habiter ataja mutu nini on dira bon ça déjà biso na kile mo sala na mbet na sale bien makazi po et na ko sale bien makazi na suka mo sana ala ngwa po apesa nga no senga e mo na moni pa na mo ni pa ata mbela linga ta pa gérer bien na mo na ngote mais aza isko nga mo na kena it's a $4,000 mboka pasi $4,000 eza makambo esima ese sopanye yo lukaka moyen nini toluka ye bien topesa baplainte na ye ozatala bafoto na ye te bafoto na telefone nanga ya moke kozala nzela nzela oza raison nzela oza foto parce que tokofifre ndenge ninga mosalisa na banaka kosenga Roger Swingi tindela ngai mbongo Blaise Nsakala tindela ngai mbongo ça ne va pas malamu Dieu merci Santiago mobali ya Aisha na Bundes atindela ngai mbongo lokuta mabete atindela ngai $600 mais mpo nazwa $600 wana na sisi souple c'est que Santiago on va mais bien sûr maman bon funa bengaka kaka na bengaka na koma nzambe na epseki na bi na koma kaka na déranger ka na musala ote o déranger ka ngai te mais po ya dina bali ko silika kuna na ba encore yo c'est quoi problème na ngezani nga sepela na leki na nga ange mubiala motema vinda uta webi ke Yaza mutu mo za femme de parole
Ezate ko bana komele ba message bana ko silika te. Ye soka promettre à réaliser ka. Vous comprenez? Ngasko ba bato bongo na sepela na bango baza ata 10. Sikoy. Les comptes final pe. Ba opesa yo quand. Ko condition pe to vanda. So bana ka ko tia motema na bato poto. Ezape malamu te e komisaka motema mabe. Parce que le programme na ekuna na poto pe oyebi pété. Ce que tant comme ko bengo comme et comme quoi dérangement. So pa yebi so que contretemps. Yo moni ndeti aboyi ko pesa yo. Or réalité o bango baza kuna biso toza art yebi yango te. Vous comprenez, il faut to comprendre pe bango. Yo ce ko sala ka awa. Ko tia motema na mutuka ya poto te po yo pozo sala. Yepe kuna na mwasi na bana na ye. Kasi yango na oloba te, nezo pesa olo kwa conseil mobile. Alors kotika pe kotumisa ndeko no wana $600 wa tili de oui, c'est bien. Mais yo pour sala ki 17 ans de service. C'est bon de compte final. Bazolo ba nini pesa ndenge nini parce que to ko vivre la kala moto abaki te. To bo lobby ba benga biso bato. Parce que so bazo tinda te. To ko ba ko yima ki motema mabeko. Na limite que mbongo na ba pesa mo. Yo bono ko compliqué ngo sa pene mu 5 ans a pesa na pelo. Tu bon mu sala ngo pende. Vous avez révoqué la révocation. Ata mi pension te. Ata bimi pension te mais sala ki ata ba longoli yo. Donc dans ba société ngo ya bino a ka boye. So ba moni o sala comme na 17 ans. Babité o comme na 30 ans. O bima passion. Donc bah escroquer yo ne faut porter bango plainte. Na ba no que na ministère du travail. Kendo akende kuna me porter bango plainte parce que 17 ans ko ke mai boite. Oh, on a peine ni na mboka. Oh, ya pe bien te mobile na. Mais ngana moni en attendant tout ça ba démarche mbongo na ba ya ba des comptes final. Hein chérie na ngai. Malamu $500 na garder et $100 na garder pour na kolia mo muke $500 yo zwango yo mo ko balola. Na $500 mobile na osana ngoni. Omonga nena zana ngala okena société na no lata lingwana do lingwana kutena oke mutakala na ko loka société wa mo pele sanga bane $500 muke ni ya kuna sel commerce na ko abana $1000 $2000 abana ko na muke wana mais ni yezo baba ni na mukeni ko soit maison ko louer $100 par mois 10 mois Arizwa soma bakaza masanga soma congélateur bana osoma biloko ko ya soma no somba la mboko tayi mais soma ki maman parce que on a teka biloko rapide na bandeka sokanisa mote ezaki papier eza ndeni na kasi oluka moyo otekiteki yango te mpona na besoin na mbongo biso ndeko nakoyetisa bilamba kolata eza chobo oyo eza bama ya sika na okuta ekoti na baveni te na banini te oyo nanati oka une fois yo nde sofi oloba nanga siko tiango combien neti wana bapesanga $20 mama bilamo biso nga na koyetiko ça vous mentir yo oza na ser na nga naokende o loin ti oyo mpena nde eza boyeko na pire esprit 2500 francs Chobo eloko nasombango $50 napesi yo bien so komi kronaka na surplace okoba M500 chobo bosiko oyo neti oyo opesango combien yo moloba na neti oyo oza mitikolo olatongo na nde nyonso epuis na lelo nyonso ya makolo neti oyo baopesango yo siko otiango combien oyo tona oloba esubwa po aloba otiango combien $25 Oui, tu oh, ok, na moi, t'as 8000 francs. T'es, tu veux dire que ça, on va quitter un meuble, on a son mango cher. On s'abonne pour nous pour mangat. Maman, t'as là, bah, plus on a payé ce quoi? La prix que nous avons payé sur ta serre, son point n'a terrain, bah, plus on doit monter. C'est quoi, bah, oui, on est ça, on a combien? Bah, plus on doit monter. Après, c'est dans le sens que nous avons la vieille relation que nous avons entre nous, là, nous avons tous, nous avons payé sur la prix, on a. Si les terrains maintenant. Et comment est-ce que tu as combien? Oh, tu as combien? Tu as combien? On a mal qui n'a qu'à 30. 30. Oh, bah, c'est 30, on va payer ça $25. Parce que on a mis un peu minimum. Oh, mon biso na to somba pe, l'argent va te somba pour te teka. Vous comprenez ce que tu as la façon to teka de la paix. Si on peut 30, on peut 50. Maman, oh benawa na pire esprit.
10 dollars. Tu sais que non, bouillon, je suis meublé, je suis meublé. T'es, c'est. Oh, 10 dollars. Vous comprenez? Donc 10 millions d'autres 4. Alors, il y a que ça, la vidéo, on a tout ça, mais ça, on a pour elle, si nous sommes tout aux amateurs, nous sommes payés à terre, on sommes bas, donc, ah, le roi, oh, t'es haute. Yo bimisa biloko nyonso anga na pona comme ça na pona ça besoin de yo somba ka nyonso te ngaza besoin te ke mutu kala tout somba bini na somba nyonso te pour misu ça aime super te kama na te donc na somba oge non c'est na sombi nga pena teki na mokili oyo kokontaka jamais na motoki ya moninga obe yo moko ikoyela yo butu na moi mais luka ofaire Motema de Londres. Donc on a eu yo yenga bi ah Zambe ayoki kolela nanga. Pour Nzamba ça la travers bateau. Nous moninga viena yo na longa musala na yebi tinati. Ah bon? Na musala na yebi tinati. Quand des comptes final bakangi yango. C'est pas vrai, point le porter en plainte. Mais aux en a droit yaya. Aux en a droit faut porter plainte. Comment yo sali ba né en compagnie ba longolio ka sans motif. Vous en avez droit pour porter vos plaintes. Nous avons résumé que nous avons laissé le travail pour porter vos plaintes. Vous n'avez pas ça, mais ça dessus. Nous avons dit que nous n'avons rien du tout. Ni que nous avons dit que nous avons fait des donc pas si donc moi été. Nous avons fait chemise pour 2-3 jours. Ça va être donc bateau va pour seca. Donc ça me fait très mal. Quand on a vu de Londres et qu'il n'a pas oublié, nous avons fait vous avez un maillot il vous a trop pour un maillot donc pour moi ma forme yo il petit na wa défendre c'est un grand défenseur ba on a vu ya ba moyenne 0 ou les autres qui ngana tête ça quand on faut reprendre le boulot en attendant faut na boulot nanu nini na ko sala pona yo donc tu zo ba on a déjà ba penser mati déjà na zo mona faut na benga lik makanaki pour fallait planter moi compagnie moko awa fona benga na lukana yeba est-ce que projet ngo ils a déjà en place ou quoi ou sinon na benga secrétaire na Deborah Luawa ya za na Hollande tout lukato yeba ou bien sûr bango yo simba tena bengi papa dit kilombo ko la zo reprendre makambo à zéro comme ça yo za na bureau na yo na photo solo la ngo yo za vena ngai pina tête yo za na yebi keno ça va moi souci na ngapne zali ou reprendre ba boulot reprendre ba activité donc so moi zali le tangana lukana benga bango pour les calories dans l'après-midi, les temps à ni n'a pas touché, mais là, nous avons moi quelque chose dans un premier temps. Je vais m'embarrasser ma fausse à la sage. Moi, je vais comme arabe, autour de ça là, mais il faut le capot pistonner, mais ou bien il me mailler dans la banque. Dans la petite sermoire à Paris, Cathy beaucoup les mamans m'en passent. Mais ce hôtel, il y a un moment où je vais m'ambassade dans un idée, il y a surtout Cathy beaucoup les grande entreprise à Tina Bilamba. Laetitia teke la kaya au senti venir comme un besoin balkan ndenge ko sala na poste aux alagi na so aux alagi ko boka moi li supemeni ne le to kombo et pour li sope bana pote to ma sauver na batu muso mboka bazala ka ozo sala mo ba business na ba onde zo balola ko bana mai pe ko tona so za na bulte no bi ole la ka oza vient na yebi ndenge fonctionne ka ku fele to za vient donc na le kilo ne fisc transport lobi na poko ya na lukata mo 2 3 4 chemises moi pantalon lukata mo yo mo makolo. Voilà, je crois que le monde a blessé ça. Oui. Ok. Venga na zana na moi makamuka mkia en tout cas sur un peu trop bis mais ko kitana petit. Kaluji. Ah votre père, yaka petit na. Omoni mona moi so changer na ko Sylvie Mbala. Sylvie Mbala. Place na zo haka masolo. Le comment il a repassé mais aussi. Eh yo. Où est passé ni? Oh. Victor m'a petit. Oh, on est au coup de fer. Mamma mia. Mais ça petit. Mais ça c'est trop cher petit. Yo ce que tu moto mais brillette. Ah, on va pas ça monter. Mais non, on va faire wapi. O mndele mo ga ibinga petit na. O ya poto comprendre makambo. Père, rappelez Juliana Adassa, à lui beneza urgent. On a l'arrangement. Kitana na fait c'est important fait. Là on va combinaison. Ba on les gata moi sans payo comme ça. Payo. Ouais. Mais qui n'est? Les arrières c'est beaucoup oui que la Camagno la Savanana. Ah ouais. Bon. Ça va petit.
Je me vais Yuyu à l'ombre de milieu congolaise. Si avant d'avoir step, il faut féliciter petite sœur là. Il y a la milieu les gars. Alors la petite nous soutient pas soumis trop. On a mis des gens à souffrir avant de l'année. Mais maintenant sur l'année nous ça y est pas quitté va être que nous la na makamba. C'est makamba yo ya briski. Scamaniola ça va na. Ah dona beja ile. Kazo kape mu ko mutini na mu. Bon yene tazo sana no sai le ke bela peso sana. Ah! Petit na zaki mutu ba sa na mukede londra yebi. Ya yebi de valeur. Yebi valeur na ngate petit faut petit na. Bon doye ka ba lo mulu la. Sa ona yo zo de le usale ni so. Yebi sa Sylvie mbala pesa la sa. Bon ve, lobi na soara. Ouais. Ah OK. Zaki vous que ça va appeler. Non, solo la vie. Non, pesa yo. Yo kumarasa na bangi pesa. Ah, pesa. Faut me soutenir. Mon ina kutima sur la DV. Yo sur la roloba yo fondima. C'est quoi qui rôle là qui moi c'est pas nous. Yo fondima ka. Même yo zo moi la kisa bon côté. Mais yo soko yo na zo de bana mutu. Tu acceptes d'une façon ou d'une autre. Bando ba moi sino yebike ngana linga rien que la vérité. Tant moi au lobby que na soutenir yo oui. Babi moi ça zana pas en sous mbali. Mais yo pe ça mambo za juste penet. Oh linza. Linza kana. Non ta simba ngeza kayo. So yo chenga linza ka tenu. Lokolo okoti na musala oyo. Na soutenir yo. OK liboso, aboke lo moka ko so. Pona moi na yo. Mais 10% Yanzambe. Ah d'accord. Moi j'ai peur, je croyais que 10% là yo bana ndeto bébé. Eh oh bébé ça. Il y a maman mbongo. Mbe na maman mbongo. Moi je croyais que 10% et puis au salaire bien terre. Donc on dit 10% aux jeunes au pays. Et puis Yanzambe. Là tu as raison. Photo associée à Yanzambe. Nzambe ndem tata liboso na biso. Camarade na nga ba bien chez na France, ayebisanga joli. Boko Nzambe na place à liboso nyonso aussi. Il y a un Charlie Kabemba, la baron, a eu ça la même chose. Pour donc, au sein de Ramanza, il faut que tu aies un conseil. Il y a un yo, un motomètre, conseil. Exemple, d'accord. Donc, tu soutenir l'angai, la zone où tu as mis c'est un ordinateur. Oui, il fait ça là. Il y a déjà l'appareil à photo. Nani ordinateur nazana mozea mukeme natalaka soko banokisa au ça sous forme maison talangai talanga et puis faut payer sangai nazana mutu na bandi ko sa musala ba 6h bébé donc surtout comme 18h na bongami 19h tellement d'informations au plus tard 20h nala Mukanda 1 Corinthiens chapitre 6 verset nango 5 et lobi moi si pesa mobali yango kokina ye ngana kotika poto bimana nzalo kenga so ke lebisika ba voisin pona kina ndilo wana ke kota makambolia po nzambe kunta sala yango ye moko apesa yango autorisation pour tozade aba mari to bomba en point soko oza kozana pe so combien de mois 3 semaines 3 semaines tant était mana 3 heures ça non dit souka moi ateja problème tu ce soir là tu ce soir tout ça na mbwesi tangwa bombo de ciel ka boni obatute na ngai mislo mosika na ngate ya katota na libanda moi lisolo na litoyo loboko na yo na lipeka na nga. Oui, entrez. Barcelone. Bax. Écosse. Waouh. Demi de bombe. Surprise. On appelle ça ça. Et franchement, hey. Barcelone. Yo vraiment bali ngana yebité. Pe okanisa na weba monte mais surprise. To boyana te. Non, on appelle ça ça. Na yebisi yo. Aza? Non, eroza la te yakine musala chérie. Il faut le te. Barcelone. Petit na mozo bossa na. Bigé. Au selinga ba cherté. La façon mon cause idété. Ah, c'est. Non, on a évité. Ngande pona botisa yo. Ki baksa? Beko na luka yo numéro ne. Yo utina wapi? Ebike tukambona te. Mais oui chérie, il faut que tu nous moko. Surprise. Eh bébé. Lokola ngana yeyawa. Mobali wana. Mais non chérie, les afouti na yo depuis yakana ndako mama gangela yo. Okende libela okanga ba téléphone. Osala utina wapi yango? Nazalaki na Malawi.
Oh. Nauta kumatsa batu ya premier tour. Po bakendaki. Tobunganaki ngana tomona te. Mais il faut qu'on signale, chérie. Tu sais très bien que moi je t'aime toujours. Oh, non, moi ça vit. On a sacrifié vie pour nayo chérie. T'es sous absence nayo. Mais au côté avec belle amour pour vous aller quitter ce qui était présent. Mais franchement, oui que non la kokoboyote. Ngapena kokoboyote. Attendez na awa. Oui, que Panzinga m'a quitté mon tour. Raisonner mon colango, hein? Oui, que ton nom ben un numéro ne sont les quatre. Donc, n'allez, monsieur Vimbinga, non, coca sous. À quel téléphone? Chérie, on a téléphone. Maman. Qu'est-ce que vous ben un délire? Franchement, je t'aime, chérie. Moi aussi. Tu peux caper, tu m'as vraiment beaucoup manqué. Oui, que dans les lika, mais dans la photo. Oui, que dans la monsieur Vimanga, la benga, tante Nanga, Élysée Madiam. Non, bi. Oh, maman. Waouh. Chérie, on dit Jennifer Lopez. Oui, toi, mon collègue. Chérie, chérie, qui n'a pas quoi Jennifer Lopez, hein? Baksanangai. Chérie, n'a boy. Nao. Benga ko mwana. Qui peut que yone mwana ngai. Tala de go benga. O meminga na world. Na memio. Nao. Benga ngai. Ngale bio bien. Premier jour auto kenda nao. Wana ero morning kaka boy. Tete. Nalingi ngati. You know the nostalgie. Wana nga otubangani. Franchement, ça va. Esprit de tina to côté la chambre mais. Sois ya côté to côté. Chérie. Mais oui que ben dit hein. Malawi. Malawi. Oui. Si on Élysée Madiam, to côté nina abakasolera kit. Ce qu'on wele ça qui soit yo sandé. Chérie. Franchement, je t'aime bébé. Il pécose nanga, tu m'as beaucoup manqué. Côté la chambre, chérie. Moi, vite fait. Il y a rapide. Non, côté la chambre, chérie. À l'aise. Ici, chez moi. Donc, là, à l'aise parce que tu es chez ta femme. Pour la chambre. La chambre. Ok, chérie. La chambre. Je vais parler, il faut dire le pote. Et ça, vite fait. Côté bonnet à la porte. Yo za luka kuna ngana ta crocher la porte hein. OK. Nayebi na ngai te poanya. Yo bimi okikoteka ngapi na tiki ochata maki na porte wana. Atana ndako babeli na ke anatana na sape ba démarche. Comme ezatenga na ki oteka. Yo tikaka otokisa madesi wana olambi makamyo soto. Webi bien alinga mafuta za mingi. Na linga madesi nanga yokalela. Soki yo. O metoki so lamba. Dona tokisana lamba. Oui po enga nozonga koma aba pokwa. So na komi l'état na lamba kana kwa courage. Qu'est-ce qu'on a komi na soboni mama na lié. Webi ke mamundela ebisenga bachaka maki soko teti maki ochena madesu. Esala rappel bien. Lamba ndenge osenga olamba na tante. Na yebisu yo. Kotiela nga mafuta mingi te. Na posa mafuta mingi te. Lelo na olia mafuta mokie. Sala nde na mafuta mbila. Olambi yango moni utango zotokisa madesu. Bozwi mafuta mbila. Otia ngo nzela moko te ayo te muscade. Otie mwa mafuta mbila. Soki toke tango ekobe ekolemba. Ozwi mafuta mbila okalinga mwa mokie. Ozwi tomate mbuma na linzanza okalingi. Tango okalingi ozwi omoi ba makaya bwa kisangani wana. Ende na sina chaka ona mai. Na sokola ke mpe na mwa otiel. Ozwi yango sopi na kati ya mafuta wana okalinga ngo mwa mokie. Alozi obwaki na madeso. Yo sala go ka bia benga nga tele. Bia pel mo Marlène, benga tele nani. Yo benga mwana ni yo lamba. To ndozana mwana bato mandela ko futa ni. Obilo ko mba olodia. Sala ne na lobi wana oyeba. Soko yebite mama mundele. Lokwa ya zo yeba ko lamba te.
lakisa ndenge banga mafuta madeso ya mafuta mbila na makaba kisangani lakisa mama ndela za pembeni nake koteka nozonga pokwa soki ndeti tokomi 16h marché ekangami tobimaka libanda na bitula wana totanzi po ere mo baklia bayaka ba 17h 18h 19h ezala pa bitili te kasi yo kasi kende oteka opesanga mona kende oteka po ani po tenti nange beba boni boyeko ezala pa bitili te koya otosana kaka ekolinga na banola mloko mandeso ozonga osko na monde esko sava po ona ngine na okuna tisi go nkena nte ayeke moko oyebi pa on na monde ngino masolo bina obina file sikona blo amona peza net jini oyo opesa na combien ensemble oyo pe jinsunet eza boye oyo eza biloko ndoi na ye ale jangu le roi de Chicago atindelaki ye so na oteka ka mpo na zangi na ndinga normal nakoka oteka te mpo ata lobi so ale njango ayoki aosilika ezomona bangi non ça va oyo visione mpe oyo biso mpe binaso ozo na par rapport au dernièrement na yaki oyo bina ça va oyo tokena ngo bien so otyo combien kasi otali nano poni te apres na pesi bape natina ngo bape abordable bapo ezali baketch nanga mpe oyo mikolo ezali talon mpe mikolo eza na ye renie batalon neti na batalon oyo lipa na biso kuna mais dernièrement bilo opesanga mne ezali bien te dernièrement yaki bilo opesanga ezali na bien mais oyo na ça va oyo na kongramo nakena oyo nyonso nga moni ailoko mpona awa ezali te donc yo nde soki opesanga ya biloko nyonso tu comme ça me bamei tokata ba ay mare tosola ti nyonso wana apesangaka asa $50 naboyi na ngo memo de gauche à droite naboyi memo mosika $150 ka pamba parce que ozwi bavrai bord encore mpe nakomisi ya biloko yango mama darling yo bomanga nasomba ona bamota moso nayebi so ondima te mais talon nasomba ona $150 siko bino kozala ndeni nga so bien mais comme ajour mosusu oki okimi cobo oke place mosusu nga swana bien bona nyonso oki otokata bale naoti osamba te nga susu apo nga mpe na oteka te nga na darling nga mpe na oteka donc yo zwaka sambal nga mpe nakomona kuna na récupère mwa likolo ka ndeza yo yebi ti ma darling en tout cas vraiment otama be te bapeso 50 ya franc 50 ya franc nafo pesa na pe ya osombela $. mais oui chobo bongo okitsanga mutu na te omanga te tokata bale bongo na cho 50 francs c'est $. kasi on a beau pesa na pe osomba ekufente bale to ça lukelanga mwa sachet moko molongo chango maman skola lata ni kubanga note mon fils omoni babiloko tonati yango déjà tolongola yango ekende ale ntango le roi de Chicago ndoi na oyo ya motema oyo alingako mingi azotindela baarrivage mosusu epai ya papa edoka umu ezoya na tablette na yo parce que ndenge olinga kobeta baje wana na telefone yango mpe eza esusu te nde natekaki yango comme ça ezoya kobanga no te mwana ngata nde mwana ngako misusi tiobo kobanga te mama teki po basombo mosusu ya sika oki basombo na ba tablette batindela yo betaka baje baketcha sika oki mosilika te ozwa bilo mosusu ya sika mais ça va non cher en tout cas ça va depuis la mona nazonga bina ndenge nazalaka nakoma kolia bien makambo nyonso ekoma bien nga ayebisaki yo chéri oyo eza ndako nanga omar ezala na ete wana bolole yaki kosoka bamikuwa misuni nyonso nga sinasilisa nde akende ane mosala boye ntongo neseke longola motu nokoraisona lisu te cherche na oyo ya kolia awa kolata awa komela awa na motu na olongola basusi ozala nango kala boye na boye barsa boye awa ye olie te omoni mwa mobali ona ovivre ne c'est un boss ye apesaka nganga napesaka nanga yo bebe na nzembe nabima nanga yuma na bolingo na ye tai na ye
Ndio l'accès à téléphone. Tout le monde a taille na épée, a ébini bouloté. Bon, chérie, on a écouté ma maman. Le bâtiment, on a profité pourquoi Anna famille bien. Aza cousin Nico Chegi homme seul. Oh. Oui, Nico Chegi au baboua kakabaye maman nangaye. Omar est cousin naye. Ah. C'est que bala batomayele. Batomayele. Chegi wana. Na yoka kasangona ta Nico Chegi donc Nico Chegi homme seul. De quoi grâce l'homme. De quoi il get kayo kala maman de boss ou bazana ba pa. Na côté na ba relation. Na côté na relation moi mobile boy. Parce qu'on appelle ko brancher ba relation na ye. Et dès que l'homme fandi bonjoka, obi des grands producteurs. Yves Lubamba Top Vision. Top Vision. Oh, bah le boss de l'air boss. Maman nangaye. Na bato théâtre babwa kakaye. Top Vision na. Omar Mutalande na si. Oh. Oh. Chéri na fandi pamba te. Ko sala no bazua te nga na fandi linde relation ya poto. Keba. Alekela ngate. Awlekela no yo te. Alekela ngate po yo ngana umachuka Malawi. Na umachuka kama Malawi. Bakarini kidianti. Ngam na macha ba Malawi. Ya solo. Kan kidianti nzabe na ngai. Même si yo kaka papi bola. Mutima Nadine bola mama cc. Ah oyedi écoute. C'est moi. On a dit bola ba série mo to solo la kana isinga Barça. Non déplacé na Irlande mais non que Malawi. Malawi. Yo te mise la na dit bola maman na ma chérie. Ozomona. C'est la vision. Non, c'est là yo zanga. Introduction. C'est moi le fondateur. Oui, chérie. C'est Diego Cao. Diego Cao, nanga. On a mémoire na una na. Bibetse na embelote. Yo kanga kadena. Yo kena na clé. Funga la ebunga. Ya fonte basla. Yo Diego Cao nanga. Kosalanga mabete pe kosanga. Na sala ko mabete. Bolingo nyokola na mi Barça. Mama e bominga e. Bolingo zalanga. Bominga le lengi basta. Bolingo nyokola. Mama e. Bolingo nyokola na mi mo dépassé. Ya parce que Bobby. Presque ça. Bolingo nyokola Christelle Luyanga e. Mama chérie. Comme ça on a saisir. Bolingo monela nango ye. Bolingo komisanga mo bosse nango. Mama. Bolingo monela yakamuchanga. Ah no imase. Bolingo monela nango pekosi. Mama e. Mama e. Bolingo monela barke muchanga. Bolingo monela Elise Madiame. Mama e. Parce que Mama e. Chérie, je t'aime chérie. Because franchement, on bakiti ba mesa to buka bebe to buka bakiti oni. Merci. Johnny. Yo ningi na bengele ndi. Joli. Bakata. Yango musisa we pesa ka tendresse. Et pas na yo kata likolo ko teka. Oh, na lobby. Na pesa tendresse ngondi ni. Excès de tendresse. Au moins que no ke teka. Maman. Na so na tendresse ti. Tana nge komi ke na lamuki na tongo na tikele mbonga ko lamba ya lambi na ke ko kambongo. Ndenge tango ya zaki ko sala nga na zo lamba ya ye na pourquoi ali. Mais yo moi aussi Non. Na ko sala mi sala mi bala la foite. Na lamuki na tongo na sali musala ndako na silisi na ke koteka na ekoteka na ye na lambi na sisi ko lamba tango to ko lala su na sali na presse su musala. Poani. Omote ke na sa musala na lamuki na tongo na sali ndako. Na ke koteka na zongi na lambi de misala to sisi to lie tango to ko lala toi misala boniko. Johnny Yaka ngana okene na na reta. Yaka na mbangu ko so ba bengi osala manevre lo ni osala kuna. Wape ne loko osala kati ndako to umelani. O kamara na nga Jolie. O to teka na ye. Biso oyebi mbongo na biso ya bilambati. So bilamba mikolo na pesité ne to kota na ba faire mususu tellement toza basi ba mama zandu to pona eloko oteka te mais si je na biso weza couple na biso ne za ka bilamba ya oteka.
12, 13. 13 kona mtu nasoma ta ngam. Bébé, le cas qui est le ministère du Travail. Comment on va dossier on a. Yo mo tinde nga kuno bena ngapoke. Mais yebisa ngate tsakala. Ndenge zawana ngana za mwasi nayo. So na programme yebisa ngana butu. So na butu yebisa ngake bakata lelo na okende so ministère ya soki na ministère ya travail. Na tongo on. Nenga isa programme nanga msune na okende kuna na lie na ngala restaurant après na zongi nanga. Mais yo yebisi ngata londe zawana na yebi yango siko. Ngana na poso lamba. Salela na misa mais joli coquette na reta. Nga posa makoso. Makoso. Uyo kaposa makoso na nini ngana ngam na bimsambongo ngam na bimsambongo siko fona lia pe na posa na nga Kipa lo leo yo ki posa makoso siko to sala ne joli okota makambo pardon moi mobala za na ko makasi yali na makoso Mungu ezebele lino ne makwana buka na pona ni pona likoso ninga zo buka likoso bo pa lini ko sauter lini pe sauter mais c'est le problème exact mais no bolingo na yo non laisse makoso de pona lino beto kabula mbongo za 12000 sala bo na 2000 francs so makar na makoso 10 000 so melanga mbisa mais na biso makar na sala ngana buyo na tomate mbongo ibo basala mbisa mais ndele sokola ngo bien soko sokola ngo sopi moi otier toko sopi moi otier ozwi na za posa to kalingela ngana ina sa ngo buyo e bakala to kende to nembi kati matungulu kati tochaka ka ai moi moke parce que pour ai et puis ça moi ba malade mais alambaka déjà aye ba mi na explica kai kaka na poto na lambaka na ba restaurant e bakata ozwi yango tie kotia na numaite tia na puis ke otika soko moni toki moi moke tango toke benzi mai nango wana ndio kozwa mai utie otina ba tomate makamdu mais tomate za mini te tomate ka moko discours wana nyoso andini ya olanda boka mamndele loko zala te so na bosa na bengi filo za ngambo benga nga na telefone nga na expliquer yo tomate mingi te tomate ka moko ya mbuma wa munene moko kake za muke moyenne et voilà oyebi ba kuna ni sa oyebi pa so sa monenge za ni peso ko sili simsakala o repasser nga bilama na matati biko zonga mo retard kasi on problème exact non ça pona yo on se repasser bilama bon ça vraiment nda bien non qui pas iwa ba ça pona hey pardon on za la fait Lena kama mwa toa na mwa muziki kama mwa ba fete lelo toa na muziki ata 22h yeka problème yana moto liloba oyela taki nzoto namoni lelo yo ezali yo Yesu na ngai nde nasololaki na yo yobi nga naka homme de parole naotosolola na Alain Jean le roi de Chicago mobali ya Nelfi Label ayebisi nga ntuka totika yo te mepetsanga azomela kalonji nakomi na yango olinga ya okutanga te nauti nde chekini nazosonga lelo na soir badomaze pepele domaze azongela banchiki yango mona mosumo bakule komomoja domaze bibisi siara bango tu bazongela pena nchiki po bazongisa motu a place po mikili fo ozala nano ndenge nasololaki na yo nayebi kende oza nolinga mo malogike mai yo po etalaka yo mona poto akala mais oui yo ezolakisaka expérience malgré tokuta na suka mais oza ve nango bao déjà nayebi keno on dirait la petite sœur balotalatala oyo emilavie edinamo 42 numéro na ye 42 dondwa mpe na badimanche bakinkole banini concert ya JTP po botutana te mecoke kolela tre tv peti na yo nga na moto makambo oyo damase na ngai le mannequin d'Istanbul, tonton Nzoi. Oh, soko tonton Nzoi, le mannequin d'Istanbul. Bulobi ka ke ye. Na ko soro ana vego Jackson Chululu akei ngane santo mona. Moi sina ya zalina na kete soleil américain. Soko ke ya websa apesingela utake brisk. Ndichwanela pesa kiyo yobaki opesa ngana basuka. Ve go kazaka. Ozaluka batapote stute. Marki bakabaka na bango. Puis bele boy. Toi ndenge mongo TV, ça dépend de relation toi na biso na ba Jackson
toi ba petit na akabaka na bango mais mona mwelo ko mo oyo kazaka ese ko kabi na vita petit ko ta ba petit ba kuta na biso lelo bazwe bate makambo yo sali po bino boye ba biso bango comme kalo ba ça on se montre 1200 mais c'est pas grave 1200 déjà les 1200 na valeur bon so beaucoup de maman Chantal nenga pe maman Chantal a couturé nenga elenge na ba petit mais yo za gâté la chanson na vie ba de l'été normalement kazako ingénieur Jean qui quitte tellement pas les mais pourquoi tout le monde en a été na ebika kwa na zonga fait na umelate ota inote mais ka ko fait ça na umekila wate ka ko na pena manda mais so que pour comme ça na changer mususu ah ça zongi si ba ça je sais les gens diminuer trop bon naza pene gold amona tu biozo msoro ngoya mera tshela ngona gold comme ça c'est pas zongi ça on a gold gold ezate comme ça na mimi na moboye na bat bazana sekuna na moni kuna bon kalo je fais kasi na grand boule oluka moi sachet sona bino mekuna bat bagate ça na simba wala na kajo na simba tozonga ati oya kina moto bien moto motoriste ils ont comme bateau vélo dans moto mo faut pas déranger tout moi taxi au premier parler bon maman na sala te aboy oh bébé ba photo mo pe na lembango bando banda ukanganga ngata ata 60 oui ba peut être na chance balier na kanga couple moko bona kangi bango le na tindiki ka résultat bango ima il résultat bi mbala moko chez il vraiment vu chance ndenge Charlie ka bemba zwa kala baron chéri kani na ndo yebisa on expliquer ki yo chéri na ngai asala makambo ya développer so ngo kende États-Unis donc facile de deux camarades na ngai penza on a yebisa ki yo de so na mala pour salela et puis salela pas longa mboko potaka ba teinture aux États-Unis goa donc wo c'est mec en tout cas des solo vraiment na s'intéresser na ma case on a nini ndape mabali na ngani ngazana lunga msana dikira ko makama mbali na lunga msana est-ce que ni les amona na préféré na toke na biso tout fa na sata les États-Unis c'est nani docteur à partir des États-Unis avec surtout commis 15 heures de merde qui Joa maisha mano moni mobali na ngate ni ngazana seme asa koli moi est-ce que zo qui pète ata bato les zo qui pète so boyele boyele comme même ina nini na bon ngala kangana partout non, jusque-là, ils ont encore. Mais il y a un bon travailler pendant le temps où on a travaillé, comme on a mati. Ce qui n'a pas ici, ils ont jusque-là, la minute, je suis à 5, je suis à 10. Comme moi, ça, $5. Oh, il y a yo zanga inga pe na zayo ako taxi yo na baba ka makasi na plastique okende na facilité oko kinote na bete na kayote ngambele sina kenda complication mamboze mi wana ya kande ekatsanga mambo voyage période to kuta to mona nsute wana na tikala na semaine okay na bande ko mais il faut que ni ka kune bongo zende na ba so mobile na na Congo na ba famille na ba cousin na ba cousine ba tunyoso na ba tokanto ka ba pesa nga bonjour ya ka c'est meki nga mona comme OK je quitte la couple on va bimir mira kikana Osumbu yakindege atigiye moko mira kikana Adrisha motomètre. Adrisha motomètre pas kenda bon. Te yem on a ba. Adrisha motomètre. Mais na yibi oui ne beba. Et bon oyo beba zibe. On a yibi Adrisha motomètre. Yeba kene na David. Te atina libana. Aya tina ine bana. Babi echele o azape na France, yo ça l'appelle en France bébé. Pour y aller senga kakene mobile na yo mta edenga ina développer tina komia. Mama sobo comme prêt. Comme non ba no comme prêt usanga sine ça va problème ezatenga Monica kama na webi sina kende pour na kutana na ebisa mobile na poto iba ko s'apprêter pour na koya vraiment OK banini ba maputa wana en tout cas
Yo mo kata mondenge ka basi wana basenga. Écoute, non forcer les coulons ma casse parce que na moni bo nyo sona côté na marchandise. Non ça vraiment casse. Papa, et je sais mais faut to pesa ba $7 wana. Faut to zapper na maman ma visa ngo. Tu veux bimika ba faut ba billet. Visa binomo habiller bisomoko. Na nini substance. Faut ça nango. Yo boyana. Yo bo banana o eza premier pas pour malembe ya ba ouais ça bino nyonso. C'est bon quand même. Bébé, ça va. Ça la bongo. Merci. OK. Yo na tendresse. OK, elle moko. Ta lunette zoti ka manette na wa ouais. Nini, c'est cette émotion. États-Unis, au moment où on est commis déjà. On est dans ça, on est dans ça, on est dans comme un cabane. Oh, comment nous parlons? Dans ça, vraiment cabane, tu vas dire vraiment calaf. Merci, merci, c'est mieux. Merci, ça calme, ça calme. Nous allons vous sommes pas comment ni tout l'ingité, ni tout gentité. Nous dadi. Ça va peu plein là-bas tout. Oh, makamuni. Nous sommes la seule zotine kama photo na banda ndanga bandu emati. Donc ça le sera pas pour moi. Son paya ça va na imera. On a salini, na paye bizuté. Bizo pesi ya force wana. Ya na ma chambre. Sûr. Tout ça na rebe. Moi je ça va. Permis ça mai. Jolie. Chérie, t'as posé. Kanga, n'inga posé. Waouh. Oui, entrez. Oh. Fâché. Bonjour. Oui, ça va. Bonjour. Oui, santé, ça va. Bien habillé. Merci. Ah, Fanda, quoi fâché, Fanda? Non, je suis de passage. Non, Omar Abimaki a sali moi déplacement. Mais fâché, hier, il y a photographe à la maison, à la photo, à la photo de vélotérie. Parce qu'il y a États-Unis, il y a la photo à Malawi. Nde ayaki awe fala zonga ba pose pour na Malawi ndo monto fait na biselo te à part ça les sous nga vraiment na ye pour na kosunga peuple congolais pamba te moni batu ba beta pour na États-Unis quand ba beta na $5 mais nga na ye ko facilité avec 3500 au beti na bino après pour monter que Malawi. Oui, fâché za bongo moni toza batu il faut ça la mo ba déplacement OK Malawi yesu ko vraiment ko faciliter batu 3500 ya pamba yo pense que vous allez intéressé oui mais c'est que moi je sais des véloteries ça se passe au bureau mais bon j'ai pas compris que comment Holandatine bandako bon c'est pas mon problème moi je vous prends congé ceux qui ont marié, n'a qu'on a commandé. Mais ceux qui ont commis, c'est parce que le numéro n'est pas le Donc, ok, n'a qui mange Renaissance. Donc, c'est quoi vite? T'es Renaissance. Non, fâché, l'on va baiser dans mon thé. Où t'as le papa? Non, pas ça. Moi, je vous laisse. Non, papa, mais là, t'es le non, non, ne te dérange pas. Hein, fâché. Camarade Omar ici. Oui, je suis bangaï. Non, c'est camarade Omar. À côté de l'étention, ma vie. L'étention, ma bête, tu es bateau. Au monde est beau, ok. Déjà, bah, il faut penser, bah, il est ma bille. Non, non, c'est camarade Omar. Simple camarade. Oui, tu es non, c'est pas non soutien. Lobi na obenga nga kutu mosi na fana na mukina nako mais nazo benga partir ba 22h ya mangate téléphone oza bano sano te yebisa nga peko umona yo na kama be nga na kabula nga ba dunyo webi yo nga na lobango na yebisa ka tout le monde mieux vaut besoin nga nyoso mokili mais pekos na ngate nazaya yo omoni yo na chako na se awa
pour ofanda bien oh chéri omo yo ngaba kokao na ngai nde yo oya osamba te omo bali na nga tona za 13 ans to banana yo parce que on va comprendre bandi maraté cher franchement je t'aime moi aussi